tuye lisusu liboso na bino pona kolobela likambo oyo ya mboka na biso mokolo mwalelo na kokende kolobela likambo oyo litali Congo hold up situation oyo ya ba investigateur basalaki musala na bango ba journaliste na quelques ONG pe bayaki komona ete Kabila Joseph Kabange aibaki à peu près 138 millions de dollars oyo ezaki mbongo ya mboka na biso mokolo mwalelo na kokende kolobela likambo wana na boku seme kasi avant na banda na koyebisa bino ke tozwaki ba message awa bandeko na biso ya Uvira kuna na Uvira balobi na biso ete bazomona ba étranger armée étrangère ezokota na kati na mboka place mosusu balobi kote ya mbao pe ba jeune ya mbao ba mataki likolo ya char de combat ya ba MONUSCO balobi ete tomonaka balukaka na ville awa esengeli biso pe bamema biso balakisa biso epai wape bakenda koluka banguna siko bana basotaki bamati likolo ya char de combat mindele babaluki baluki na bango memo ya kosala ezalaki te. De toutes les façons, les alliés, parenthèse moko ya elengi, parenthèse moko ya ko yebisa yo, les alliés messages oyo tozwaki. Eh bien, moko lo mwalelo, ndenge na uti koloba, tokolo bela likambo, litali hold up. Hold up oyo pe na kokota penza te, na maye masale maki mekasi, na komeka un tout petit pe, kota lango na angle mususu. Donc, yon angai to kanisa, elongo bongo toloba, to kanisi nini. Likambo oya hold up esali vraiment rage na kati na mboka na biso. Je pense que yo aussi mona yango aussi yoka makambo yo bato bazoloba onyo so bazali koloba et ce n'est pas mauvais ce qui bato balobi parce que bato bazana to ya koloba wana to ndima to ndima te to boya te esengeli bato baloba maloba mabato matongaka mabongisaka to mabebisaka mais le fait que na kozala wana te pona koloba kaka likambo oyo litali hold up tike j'aimerais aussi assez que tolobela likambo msusu likambo yango kozala nini komona dans quelle mesure tokotala dans quelle mesure tokoki ko si vous voulez bien ko sala manso tolobela likambo oyo ya hold up dans un autre sens ndenge nauti koloba sens yango kozala nini sens yango kozala discuter te kasi ko contribuer pour na kolakisa bana mboka combien mboka na biso basali yango mboka ya ba blague komi mboka ya ya kosalela onyo so bazolinga kosalela mais biso to continue kozala bongo te esengeli to fongola miso to mipesa pe pour te soki mboka ke ezali nde mboka ya biso ezali ya bango te alors yo na ngai esengeli to sala effort na biso na pe esengeli ezala effort ya bosolo effort eux que ça l'a été ce qui to s'est décidé très très bien bon canabiso eko kendete mais ce qui to s'est décidé atamoko mukete wana ya risque bon canabiso ça la nini e kende nango et bien avant na kotana eloko yo na komituna nanu quelques questions ce que lingi pe okoki komituna les mêmes questions elongo na ngai. Mituna yango ekozala nini ndeko na ngai? Mituna yango ekozala premièrement oyo etali bato oyo basalaki enquête. Bandeko na basali enquête pona bolamu na mboka toboite mais kasi enquête yango esalemaki na banani ezalaki 19 media ba chaîne ya ba journaliste ou encore groupe ba journaliste esalemaki aussi na niveau moko boye ya ba esuna ki pe na ba organisation gouvernementale oyo basangana ki na bango investigation na bango esalema ki pendant 9 mois et pa oapi ba talaki ba document a peu près 3 500 000 documents pendant 9 mois yami balé na ko rappeler yo ke eloko na esalemi pendant 9 mois mais kasi tango ba s'approcher qui n'a pas témoin
600 témoins, encore 600 bateaux, ba prochain qui balinga qui balobela ikambo yango baboyaki. Et puis finalement, bah oh et bah pesa qui témoignage, tu évites ezaki ba tu as l'olenge ni tu évites ezaki banani exactement. Alors soko tangi eloko oya hold up. Au comment on a que 9 mois ba sali recherche, ce qui est très bien, 9 mois. Baluki bazio bazwaki baye ko analyser yango baye pe ko publier yango bakabele yango mokili mobimbe yeba awa nazolo banaza kabiliste te ata mukete me loko na lingina ila kisayo le loko na lingina partager nayo e ko zalande juste ko tala comment est-ce que ba heure moko boye ba media oya bande kona biso ba media ya mindele ba media mususu ya ba africain to ya ba tu mususu er moko ba continue ka kotia biso na kati na boumbu kotia biso na kati na esclavage 3 500 000 documents ya kotanga. Imaginez-vous scénario wana 3 500 000 documents ya kotanga. Na 3 500 000 documents wana o na zota la pembeni. Ah, c'est qui est qui est qui. Alors voilà, na 3 500 000 documents oyo batanga ki c'est vrai to bo été bazali ba journaliste ba koki ko tanga. Na lombangu bako kiko tanga mingi koleka yo na ngai mekasi 3500 document oyo okotanga yango pendant 9 mois sali recherche aux upe conclusion c'est possible mais na moni ki voilà il fallait zo peut-être temps moi mingi pour okota penza na misisa c'est ce que je pense wana zali opinion na ngai okoza la peine opinion na yo toko senga kaka tozala na boyokani pona bulingo bomboka biso. Alors, ba document na ba pesi yango, ba panzi yango mokili mobimbe yeba, ce n'est pas mauvais, c'est une très très bonne chose. Kabila soki ayiba ki ya solo esengeli, mboka elandela ye, azongisa, ba preuve soki ezali ba landela yango kino suka. Mais il est presque impossible, 3 500 000 documents, l'espace à 9 mois, beaucoup tapeza na cadre d'investigation possible ça. To yebite. Alors, ngenge na uti koloba baye kozwa ba témoin, bato ba kopesa ba idée na bango, to benga ba témoin ba monani, ba pesi témoignage na bango, mais ba témoin yango bazali na kati ya document bazali décrit pesante. To ebite za ba témoin ya lolenge nini. Peut-être ndenge balobaki sima mikolo mizali koya. Ba kokota na muzindo peut-être to koyeba mingi koleka. Tango bazali enquête na bango to boluki na bango. 600 personnes au bazala qui le collent, tokotuna, parce qu'il va sélectionner ka, oponaka nani nani okoki kotuna pour tozoa information à solo. 600 personnes, ba bendi zoto. Tiko combien tikalaki pour un rapport royo, au ba pesa qui vraiment témoignage. So ki 600 ebenda ki zoto, bazaki na 5000 personnes au ba questionnaki. Na cadre recherche, est-ce qu'il y a échantillon na bango zaki ya 10000 personnes, ya 1000 personnes, ce que zaki ya 1000, c'est-à-dire 400 moutou, ba solo la ki nango, ezaka ke échantillon. Mais ce qui si ça bendi zoto, wani la ki sinini. Ba boyi koloba, est-ce que ba bangi na bango makambo, ba bangi liwa to yebite. Alors, en plus de cela ko kuta sikoyo, na kati ya document na tango ko tanga ngo so ko tangi ngo na noté. Document lobi makambo kombo ya kabila na kati ezate. Amweke na mona ki bien te. Na tika la pe ko mona ta document moko te esiko wapi kabila asinyaki. Signature na yeto kombo na eza na kati ya document te. Alors pourquoi est-ce que eloko ekozala tourner lokola voilà kabila asali mabe ayibi 138 millions mutu oyo batangi kombo na ye ata esika moko te.
Vous comprenez? Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Mais balobi y a un peu de temps, il y a une famille peut-être. Ils peuvent avoir raison, influencer à Kabila, Kokiko, Bleke la Batunaye, tout ça, voilà. Wane Kokiko Salima, mais jusque là, Batangi Angote. To Kokiko comprendre, biso nyonso, nanya zaki sima ya bakuana, nenge batu alobaka, c'est possible. Mais to kwa komona que, souvent, oyo, moyen bina biso moko, zairoa yemba ki soki. Nzembo moka bandemba, ngai, ma ngaye, nakomi tu naka. Moto mwindo hautako wapie. Ba oyo baza ya aj nangai to ho baza ba ya ya. Nangai bako ye ba iloko nini na zoloba. Mutu wana imba ki nzembwana. Paske nakati ya nzembwana. Mindele baloba kiete. Nzambe ya za mundele. Yesu Kristo azali mundele. Banje linyo sonalola bazali mindele. Kasi satana. Azaki mutu mwindo. To azaka mutu mwindo. Or, na katikati na buku na nzambe lisusu oyo, ba yela biso, ba tangisa biso Jésus, ba yela lisusu kokoma que Satan, azaki ange de lumière. C'est-à-dire, azaki pe parmi ba ange ya lola. Alors, ba yeko bimisaye, to evite, ba yeko longole na groupe ya ba ange ya lola, tango ba bwa kie, na libanda ba luki ya kumi mutu mwindu, to evite. Melikambo ya koka mwezali nini? Eloko ba yeko pibliye lelo. Et ça, c'est un peu de mais je vais publier que les Panama Papers. Je vais faire un paradis fiscaux. Et si je vais faire Kabila, na libota ne bazali na 80 ou encore plus de 80 entreprises. Na bambongo ya ndenge na ndenge to sala pe ba émission de lokwana. Mais jusqu'à présent, mbongo wana ya tango wana. Tutikala komona yangote. Ilobamaki sans suite. Sans suite. Alors pourquoi est-ce que suite ezalakate? Pourquoi est-ce que suite ezalakate? Pourquoi est-ce que bakoyebisa biso moto ya iba ki boye, ya sala ki boye, pele ki nango ka ndengwana? Ba informaka biso et puis c'est fini. Poko yoka yo moko boye, bazola no, voilà, il faut bino batu mwindu, bosa la makasi boya koluka, mbongo na bino. Parce que ba oyo nyoso ba ibaka. Mbongo ango ba kendo bomba ango wapi, na bamboka ya mindele, souvent. Ba bomba ango na bamboka ya libanda. Une fois mbongo ane kotikuna, comme tu le sais, ba lo bakate tango mbongo ya mwezo ya, tango Kabila zo iba. Tango mobutu wa banda kiko iba. Tango tebite wa kasafu wa bando iba. Tango wa gran manya misusu wa politisye misusu kongole na ya mokili wa banda kiko iba. Bazo bombi sambongo na bango na bamboka na bango kuna. Po na nini babando ndima mbongo wana ekotashe bango. Wane zali motuna ya komituna. Paski ya solo soki muibi ya ibi eloko ayeko bombi sayango na ndaku na yo. Quelque part, bako pointe ope mousapi, oko samba. Me ya bango depuis bonkoko na biso, mbongo e bandaki ko bima, e kokote pa na bango, mbongo ya mwibi, babombi yango pe na bakonte ya babank, e pi e koko matan moko boyo ki kap. Bino bandeko, mbongo na bino ezali awa, ezali mbongo otan, to informe bino. Mais pour la kuzungi sa mbongo wana, ça prend du temps, ça prend des années, ça prend des siècles. Pe mbongo wana ezaka kana ba banki na bango ezo continue kobota ka bazo salela ngo na banzela ya ndenge na ndenge. Pour la kuzungi sa ngo ezalaka toujours en goutte d'eau. Ba kuzungi sa ngo ekaka tete. Et quand on a un processus à Milaï, ils ont toujours élastique. Ils ont un bambou, Les autres qui ont un bambou, ils ont un bambou, ils ont un bambou, ils ont un bambou. Ils ont un bambou. Et comment récupérer? Est-ce qu'ils ont un bambou?
Est-ce que gouvernement ou pas gouvernement nous se côté ça qui a mesure à cause de bon on a tes bazong c'est la bango. Je vous assure que cause bato ba meka qui cause ngango. Mais pour aussi c'est ça qu'a kawana et que dali vous sauter. Et que dali vous sauter. Et cause la peu moni ba bombi bon wala ba koloba nini ah tia qui a 50 millions autorité moko ba bomba qui a 100 millions de dollars. Et Zambongwe, li se kite. Pe ba o ba bimaka na lola, o ba bimaka ba baza ba anze lui en Zambo ba zali. Hein? Ba yake pa ya satana pona kuluka mbongo. Oye bi yango bien. Eza esi, eza kapone se mote ba bimaba mboka na bango ba yeko sala misala esiko ba sala. Na mboka na biso na ya o ezali nzinga zinga na biso. Ba yako sala blagite. Ba yaka te batalaka bana basi batalaka. Ba nzete ya kitoko na ba gorilo tuza na mwona ba zamba. Te, ba yaka ndeko luka mbongo. Et puis mbongo siko boye na ngo amasi boye ko bwaki la bango na maboko. Bo bombe la biso. Ah mako bomba yango. Mais mako sale la mbongo ane ko fanda la banque te et ko travailler. Et après un temps, après longtemps. Tango bokomi ko déclarer mbongo, tango ba ebisi no mbongo na bine zali awa. Eza pona mabete. Mais aka souvent observation na ngai. Et ça, voilà, mouto déjà a zobima na pouvoir, mouto déjà a koufi, mouto déjà pouvoir resili. Mbongo na yeo yo akoki ko sale la yango, akoki ko déplace yango. Pap! Gouvernement yambo ko anatala mbongo na bino autant ezana kati ya parcelle na biso. Alors, yo moutu ya gouvernement siko yo, obandasko wa processus ya konuka mbongo yango. Parce que ceux qui balobité, lobi to kolba bango pe miibi, ba yokana ki na ye, ba bombela ki ye. Mais tango ekomi akosenga siko mbongo yango ezonga, ça ne rentre pas facilement. Procédure ezaka moulayi. C'est que la ebembe, moutoua ebaka, sandoku ya ebembe. Et lo kona siko yo, ezo sala ete parfois même, to komi na batumi susu oye na politique ya mokili mwalelo, ce qui a lobby est loco, au tali yango, au kanisi nanou deux fois avant de répondre. On peut même moutoua ko le kabouaïb, si au bonsoir, au komi na douti, bonsoir yango, est-ce que. Izangaï to, hein? Bonsoir yango, au pesa moutou moussousou. Bonsoir yango yanini. Apesika pamba boye pour la gentillesse ou encore autre chose. Et comment loko lambo kanabiso, ba somba yango déjà? Parce que pendant ma peuple zone par exemple tant que bima kezaki pour na zahir kakate pour na kongo kakate mais ça le col anenge to lobaka au moins dans son crédit à téléphone ou encore méga au sombi yango ba pesi sikoyo bombi et tant que olingi de obengi et ozo sale nango muke muke ndenge olingi na ndenge na yo et moko ba pesa kabiso impression. Loko la vraiment balingi Congo na niveau moko kosakana te. Kasi. Peut-être et ko ki kozala balingi biso peut-être ko kozala balingi pe biso te. Ko se ki sa mutu. Ekuta kambongo te. Ko se kaka pamba mbongo te. E ko bi sa mutu obeti mutu na hein, na lipekolobi na ya oza mobali en tout cas hein, yi kampiko. Écoute à bongo te mais tango ko beto ne ngalo kanisi na ju vraiment va vrai master ça peut être vrai ça peut être dans le cadre de la collecte et voilà tout si tout ça li sabato yo mekasi li sali si ya bien yangona na zolo belawa totala yango pe so ke zo ya na ndenge ya bien na kati ya rapport na soko tangi yango soko ko tango ko kuta pe bisika ebele bazoko sali la mode conditionnel. Yomoko ososoli wane lingye loba nini. So ki totali malamu, moko loba nomaki Félix Tshisekedi, président ya République ya Démocratique ya Congo. Moko loba tia ki na kiti. Kongole nyoswa ganga ki zala ki fraud, zala ki kuiba, tricherie. Pe batu wasilika ki. Bongote. Pe batu walobela ki angoba. Msusu waloba ki kaka boko mesa. Na tango wana,
Bato ba komaki ba papier te, ba sala ki investigation te. Ezala 19 médias, 50 médias, 30 médias ou encore 10. Ba kota ki investigation te ba luka ba luka. Ba ya ko présenter ce ko ba document pa ba to lo ba mokili mobimba bo tala. Onde to moni awa parce que 130 millions na ko gouverner mboka lokola Congo o wa pezali ya motuya, o wa pe ko sauver vie ya bato. Ko gouverner. Président, ce que tu as dit, le président Penza, oh, il y a qui t'a dit, il y a qui biso, ce qui y a solo, balinga, qui y est, balinga, qui Congo, bazaki Penza, la moté, moi, la Congo, qui est déliboso. La place, la bakoua, kolobate, awa, tout moni, peut-être avec un décoyo, ma kambo, si bate. Tout ça, l'investigation, ma kambo, élection, yo, tout l'andelango. Nani, entre bino, nanga, ya kubo, ya ki nanga, salaki, ma kambo, ki corne, nanga, ya ki con, oh, ya beti, sa ki, batou, mabaku. Mais wana ba media lobby o tala ba congolais bazali koloba ba congolais bazali koloba baza d'accord te na ba résultat baza d'accord ba congolais bazali baza d'accord te mais ba investigation salema kité ndenge zo salema ndenge ba sala kamuna ndenge ya mbongo parce que pour na bango le pouvoir ezana tina te pour na bango ezakande mosolo succès ezana tina te ba kopé monde la kopé so succès a kopé sa yo lokumu, a kopé sa yo pouvoir, mais kasi mbongo. Ah, wana liba ta fende li makiti. Mbongo, wana lokumu sousu. To yeko mwana pe, bien ke raporo ya mbongo yeko bima, kabila ibi mbongo, bande kona bisa opposition, kimi ya bazolo bate. Bazolo bate. Kombe o bazo tele mape balobeli loko yo. Oba benga makaba grand leader. Oba benga makaba opposant, oba benga kaba tubazo ipsa bango tolingi vraiment mboka Congo. Combien bazo telema pona kolobela likamboyo? Très peu, peut-être pe zéro. Ezala ba fayulu, ezala ba bemba, ezala ba nani, ezala ba nani. Donc c'est comme ça. Opon uto koma koloba ba o nyoso bazali koleka na ebonga pona kokonza Congo. Mingi na bango jusque là bango nyonso tout. Peut-être que ça vous mingi yebanite, mais banda Mobutu, Laurent Kabila, Joseph Kabila, Tshisekedi Oyo, batwazali ko traité bango d'homme d'affaires. Bazali ba commerçant, de batwazo loba. Donc, bazali ba commerçant. Pe batwalobi soki bato bazali ko tambola, ko luka mbongo, ko luka intérêt na bango personnel, na kombo ya mboka, wane ezali mabe. Ezali mabe. Mais ban de kona ngai na koyebisa bino ke na stade wana pe mindele pe ba profiter ba sale libiso repas. Repas to na ko benga o repas de distraction soko lingi ou encore repas récréatif pour na ba pilleur. Ba ba iba kambonga mboka. Nde ba osala ngenge nini? Na tongo pa makambo Mobutu. Mobutu a volé, Mobutu a pillé, c'est vrai il a volé, c'est vrai il a pillé. Mbonga ngwe fandi wapi? Eza na Congo? Combien ezonga oyibi? Ah, na midi boita, damazi mususu. Ah, Kabila, aibi mbongo. Ye, place nyoso akendaka na ba valise diplomatique nyoso tondaka nde mbongo. Wana Laurent Désiré Kabila, il voyageait avec des millions. Chaque voyage, na kati avion. Aïbaki, Ibaki, Boyeb histoire. O Moussoussoué Kokota, Joseph, qui moïbi pe, monanaki pe, l'Obama ki, naba go passe, naba nini, naba nini, naba détournement, na Moussoussoué Zobima, naba Panama Papers, na Moussoussoué Zobima, et outi kobima siko yo, o hold up, et na mako Moussous. Eza la papa na ye, eza la ye moko, eza la bamobutuana, mbongo wana babandaki kobomba yango, wapi. Ki lomboye koleka, na poko, abalobi bo vala o siko damazi ya poko. Lobby lobby peu au coca balobi, qui l'ont boit à l'obat qui a confiné dans le passé, mais va confiner la passé naïe. Va confiner la passé à Chilombo. Pe va co l'oba naïe, yo ibsa ki biso ke un jour, bo, e va ka salaire naïote. Pourquoi est-ce que Chilombo a zolo ka salaire naïote? Parce qu'il y a zali na moua ko banga. Ce n'est pas qu'il y a yébite, il y a yébi salaire naïe. Mais ce qu'a l'obi ango batwa komitu na mena mbongo yo souzanango, na biloko zanango, ezo ou tawapi. C'est-à-dire qu'on kokuta tango Mobutu mindele va travailler na ye ba conseiller na yo azaki na bango ba camarade na biso bande ko na biso
oya kouta lola ba travaille na Mobutu sima liwa ya Lumumba na 1969 makambo yaki mwandongo Mobutu ki cherchait toujours l'équilibre na moko na ba stratégie moko oyo ada ningisa ki nango mokili mo moke na 1974 tangwa bengi si mokili alobi voilà championnat du monde ya boxe ko sali mana Kinshasa entre Mohamed Ali Cassius Clay na Foreman. Attention à l'ébosser en Guana, distraction. Et Guana doit frapper qui distraction à niveau mon boss à Canada. Guana moi ne peux quitter, bâtonna basaki accompagné na concert il y a James Brown, musicien mon co américain ou à Koufa, il était vraiment fameux. Avec au salle concert na Katia Mboka, azoye ma anglais, biso ba congolais anglais il est élevé. Mais concert au CPI, tu es kuna tubini, tu es moni esengo, esengo, esengo. Distraction mi balouana. Accompagné no ya box, Mobutu est comme un bateau et ok. Peu après, Mobutu a commis à promouvoir musique zaïroise. Musique zaïroise et même sa bisongambo. Et ça m'a bêté. Culture n'a bisou ça m'a bêté. Mais zala ki siko yo moi et loko boye, musique. Bakin ki esengo ko banda. On confond dans la télévision à partir à 8h, 9h du soir, 10 minuit. Et moko ba 1h du matin. Bazaïr numéro 1 est Kozoa. Ou la mouki na tongo, très fatigué. Pouete ose le lanzalate, ou yebi sa yete ke makambo msusute. Et koma ki distraction à son. Aye ko ba kisa football. Ba Congolais football, football et angwana. Mobutu eko bima, er moko ba etango ba to amoni to komi na souka. Tango kabila yaki na ba bato ba kompanya ki afdel Mobutu eko kima wana deja bato bakomi ko sentir penza pasiko pasizo kola kabila lora fandi quelque temps boyebi realite kabila Joseph foye kozwa ye paye na ba distraction mususu ezo utawapi ba meme mobutiste wana ba meme bato bazaki sima ya Mobutu na ba conseil kako bato ya kouta na ngambo mususu makobe ko pesa ye ba conseil oyo lelonga na yo toyebi ba conséquences na yango et puis fo mona na minute tozolo baboye soki match ezali na télévision Leopard Azobeta par exemple courant inquiet Batulu soko zala très gêné. Okomo na pe ba misusu bazo bima bazo kima mbangu na balabala ko kendo luka esika wapi courant ezali batala match wana. Ce n'est pas mauvais ko linga mboka. Mais combien tango nzale zo beta bana na ndako, nzale zo beta biso bana bazo kota kela cité. Combien ba bima kambangu ba luka solution pour tes situations ezala de camper ezo wa solution. Bazate tozo zanga mai na kati ya ndako tozo zanga courant tozo zanga bakisi na hôpital bana bazo tangate ba difficulté a lolenge na lolenge ba guerre un peu partout mais ba oyo ba ye baka kolalisa bazo continue kolalisa koka mate lobi lobi ao koyoka pie kobanga te koka mapete okoka toyebi pe Félix Tshisekedi ayibaki 400 millions de dollars makambo ya projet à 100 jours. Ah, tu es bien na ye, ba iba ki boye. Moi si na ye, azana boye. Ekolo ba manango. Ton dima te, to linga te. Ba kolo ba yango. So ki ba kope sonate, ba kwe peut-être na likambo, ba ramo et ozolo ba. Rame. Oh, ba dépense wa bando sana, ba dépense moko ya folie na ba voyage. Wana nyo so tu ba koya ko bimisa yango un jour. Ezala ba bemba, ezala ba fayulu, ezala ba nani, bango tu. Mutu na mutu soki balingi balatisa yo eloko wana bakolatisa yo yango wana en tout cas c'est sans faute na yango sikoyo tomituna olali bwana tongo ozolo lala likambo nzala ozomona où est-ce que je partirai demain ola muka bwana tongo ka bae kokoisa kake munene ya distraction bayebi bien koza marche moko il faut salima lundi. Et le coup, ce salemi, est salé, il y a un peu de marge, il y a un peu de séparer.
Congolais a commis koyoka si konzala. Congolais a commis komona passe. A commis ko vivre en goye li bosse zeka koyoka na matoui. Congolais a commis ko vivre passe. Et ça devient maintenant le moment. Y a Congolais a bandi kozwa conscience. Na koki kota la match était soki nzale zali. Na kozwa courage a kota la match était soki maman zali na mbeto ya l'hôpital. Na koko kate kota la match soki mwana na ngai azotanga te. Na kokate ko kende na concert ya zaiko tango courant ezate tof mbonga kufuta facture ya courant ezapete avec onyo so balobi ki pona Kabila na ezala makambo ya Panama Papers ezala suki nini réaction ya Kabila ezaki nini jusque là kimia azo répondre te mais tozo mona te mutu moko te azo tele malandela ye stratégie ko baye ko monter balobi nini to moni ba kongolo moyen ya ko mema bango musika eza peza te sport ba komi ko baye TV ba komi ko bosa na mwa muke to ba meki meki na ba ba biloko ya ba série ba télévision ba mama na biso balinga mingi ba mama wi ba bandi ko landa ngo mais mama père moko boye amoni novela c'est pe leki hein il faut na mobali ya za la meloka ko lia bana balia ndako to futa ndako. Yesko makambo ya mbongo to bandaka ko dénoncer ba miette nyoso tuté ba miette oya mike mike wana to sopela bango lokola basusu tango bako kima kuna babunda batunana tant pe zali koleka pendant ce temps là bango pe bazo sala musala. C'est ainsi que nazolo balisusu nazali awate pona ko défendre Kabila. C'est ainsi que ngana kanisi bo mbongo oyo ya Kabila o bazali kolobela 138 millions eza mabete pona kolobela ngo c'est vraiment utile soki mbongo ngo pe ezali utile pona biso pourquoi pas bazongi se na biso mbongo wana c'est bien mais okoyoka mikonzi na biso ntango bakosenga mbongo wana bakolandela yango o nzambe ndenge nalobaki ça prendra du temps peut-être pe kotikala kozwa mate. Bikekoka ya pambo oyo bamemaki depuis longueur, excusez-moi le terme, depuis longtemps, très longtemps. Bikekope kozonga ezali kampo. Bikekope yango bati yango kala bamise bato bakenda kotala bavisite batali ekoti si mwa mbongo. A plus forte raison ce mbongo en espèce. Omituna na mituna pe. Moto mwindu autako wapi. Eh bien, ndenge siko bakomi na point oyo ba exposer problème wana batali oyo ya kamere batu balandi penza mingi te ba eko koti sa bachukichuki ba eko kota non to meka matata mponyo donc batu bazomona nanu passe likambo ya matata mponyo c'est vrai ba iba qu'il faut bazong sa mbongo mais ezali vraiment ya motu ya penza te koleka ba vie ya ba million de personnes bazali kokufa bazali kobomama tous les jours na kati na mboka na biso. Il est qui en gros dans yate. Ce qui est journaliste, il y a un bon jour, il y a base ou un document. Il y a un AFDL, un document, il y a un ADF, un document, il y a un complice, il y a un Congolais, un politicien, il y a un salam, un salam, il y a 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 un salam. Donc comment on a changé ce qui bango nyoso balobi voilà to publié ce qui Kagame muto atakaka Congo ce qui Museveni ce qui nani to publié ango na to sala ba recherche na ba preuve nyoso to présenté ango na mokili ndenge ba présenter rapport royo yo kanisi nini massacre na Congo ko continue balkanisation est ce que ko salema et ko salema te mais on dirait que 138 millions sikonde ni qui vit avant tout. Otozo mona bazo kufa pendant plusieurs années. Pe mokili zali bouche B. Bouche B. Awa bazui 3,5 millions rapport ya 138 millions mais jusque là rapport mapping seulement. Désolé bandenge nini période na babumaki ba bande konabiso na Congo. Rapport moko nde yibani.
Oh, ils allaient être au colo, bah, balobé, là, qui m'occupe, l'immobilier, peut-être, si ma bateau côté, les macolo, bah, bah, denis, moukoué, guéna, bisogno, son aïon, angaï. Des alokos, là, oui, rapport, ma ping, et puis, et sous qui ka, kande, moi, na, silence, moukou, absolu. C'est quoi, yo? Bah, média, ango, moi, bon, mieux, les kaka. Insécurité, ils allaient qu'on régnait, na, Congo. Bah, ONG, mes belles, ils allaient qu'on salakouna, na, bah, est. Tu es que oui, oui, ce qui va l'obéir, il y a un gros, peut-être, le lobby moussala, le bango, aussi là, et c'est n'y a pas parce qu'il va l'ouvrir un peu, mon gros. Je préfère l'ouvrir un peu, il y a un peu. Tout ce qui est de l'ouvrir un peu. Vie est à la facilité, on a l'ouvrir un peu tous les jours. Na kati avion, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de souffrance, on a un peu de bonheur. Kozali bo bako finga yo ba misusu bako respecte yo, ça c'est très normal. Kozali bo bako peso ba promesse moko yo bako tika la jamais ko réaliser, kozali pe bo bako peso ba promesse bako réaliser. Mais yo si kwa tanke mwa na mbuka. Et sengelo mi pesa yo moko confiance. Kozela te ba salela yo. Nandenge ya ki mobali, nandenge ya ki mwasi, na kindenge ya ki mwa na mbuka. Telema ubunda po na mbuka na yo. Yozo se la bango ba bima ipa na bango. Ba ya ipa na yo ba sale la yo. Ba luki la yo solution. Ba trouve le indépendance. Ba trouve le yo sécurité sociale. Ba sale te mbo ka e bonga. Non. Ezala ka bongo te. Po na bango ezaka ndengwa na te. Bango ba zo lite bango moko na ndenge na bango. Ba le isa bana na bango. Ba tu na bango na bamboka na bango. Yangwana bazo ye pa na biso pona koluka mbongo. Mbongo wana eza pona balangwa te jamais. Ils viennent chez nous et ils s'imposent même. Hein. Akomi mutia musala ou babenga ka international. Ayana mboka na yo akomi travailleur international. Salaire na ye, ah, oye bimba na kombie zali. Hein. Fwa kombie ekoza la salaire mwana mboka. Me yo soko ke ko sale pa na bango, oza internationalité. Salaire n'a peut-être égal ou encore inférieur à Banambouk. Donc, moutoulam toya ka ko sala moussala na mboka na biso pour na koluka ou ya ko kende ko investir na mboka na bango. Mais biso moko misala pe ezate. Biso wa Congolais tozo linga pe ko sala te. Tozo zela kaka bango ba sale la biso ba bongis la biso. Ba sale la biso ba balabala, ba tonge la biso bandaku, ba sale la biso manso oyo, toza nango posa baza ba tuna biso ya misala tendeko, to miko sate. Parfois biso pe ba kongole tole kisa. Soke zaka bolembu, soke zalaka negligence, soke zalaka nini, to yebite. Me parfois tole kisa. Esengeli pe, to ndi maka er moko pe, ba foti na biso eh. Foti na biso. Mikozi na biso pe foti na bino. Onyo so bozali ko sala mabe. Bosali mabe et puis bozo luka sikoyo biso biso ma peuple sikoyo to bando défendre mabe na bino. E ko simba te bobomi biso bo sambu isi biso bo ibi biso bo ibi mboka na biso e bongo biso siko to bunda po na bino. Yango no komi ko ba komi ko susciter groupe moko boy. Ah bino bo défendre Kabila. Mais Kabila, ce qui a iba qui a iba qui a zongi sambongwana. Ce qui kilombo a iba qui a iba qui a zongi sambongwana. Ce qui Vital Kamerhe iba qui a zongi sa. Ce qui naivite Katumbi a iba qui ou encore Bemba ou encore Fayulu ou encore Muzito. Ba zongi sambongo ya mboka. Ezalate ba Congolais botelema bo bunda. Bo défendre ma benangai. Parce que nga nazali leader ya groupe piskile na bino to groupe moko na bino to parti politique na bino. Biso pe na bozo ba oli akota la intérêt général ya mboka to komi ko swana to komi ko bunda entre biso to komi ko fingana to komi ko zanga na les respect to komi ko se traiter ataba nyama zamba bakoza la bongote. Et puis mutoa iba ki ozali ko défendre akope so ata infronté. Na onyo so ibaki. Oko zo ata enfrante. Me ako sa la kaka o bima zoba. O banda ko bunde la iloko yo o yebite. Ebyen de konanga molinga. Nasuka nango la kwe biso boye.
Tous en grâce, dans des bengo grâce. Babimaki na poto, bayaki ba kolonizaki mboka na biso. Batebile ba kufaki, batebile ba mona ki pasi. Baiba ki pe biloko ebele, banda période de Léopold II, tous en na Zaïre, Congo, Congo belge. Inventaire ezaka combien? Combien Léopold II azwaki? Et puis combien si Zonga, Namboka na biso Zaïre, Congo, combien Oyo et Zouama qui na Léopold II, combien basi bazongisa? Wane zote a yote. Pour dire que ce qui m'bongo est koti, et pas na bango ko zongisa ngwe zalaka facilité. Ça fait combien de temps Léopold II a koufa? Ça fait combien de temps tozo indépendance? Mais to tika la kozwa, Oya bisote. Ba yebi, pe ba loba kango bango moko ba belge. Oui, à Salamabé, Léopold II, oui, Bilo Kwazwaki, oui. Mais bon, zongi sa kasikoyo. Ils ont zonga pété. Kolali sa kabiso pongi, kolali sa biso pongi, kolali sa biso pongi. Pendant que Bazali ko continue ko cultiver. Alors, Mikolo Bazo, mon peuple congolais a komi ko telema. Conscience bandi ko lamuka. Ba komi ko banga, toko bungi sa mboka munene oyo. Toko bungi sa ilanga oyo, sika toyaka ko, ko buka. Ce qui bato ba telemi, toko maîtrise bangote. Oye komi ya ba jeune ko mataka na ba char de combat. Oh, ba komi komona non, oye komi loko msusu. E komi ba jeune bo beti lisasi ma ima ezo kota te. Ba komi komona toko maîtrise bato ote. Ba kende ki na ba jeune psychologique, ba jeune psychologique yango. Na ba matche, na ba televizyon na nini. Ba to bazo kipe yango lisusu penza tende nge zalaki. E komi danger pour na bangote. Alors il s'arrange. Il y a quoi partout les moyens et si kani ni wapi ndobo na bango ko kangali susu biso. Mais c'est à vous, c'est à moi to bunda. Ko bunda ba bunda kana media kaka boité ezali na internet ou bimi na YouTube ou lobi lobi wana de bitumbate. Bitumbezali na sikati ya motema na yo. Na ndenge boko s'arranger, na ndenge batu bako yokana, na ndenge batu bako zala na conscience wana ya kolite po na libération ya mboka na biso. Wana nde bitumba ya solo. Me to continue ko sala bozo ba soki chaque lundi ah bakangi kamera ibake, kamera wana bakanga kya za wapilelo. Peto zui nini? Combien zonga? Président Tshisekedi abimi combien de fois na mboka ba voyage à libanda ko luka ba investisseur tozo ka per moko ba pesi mbongo mais combien de mbongo ezonga déjà ekota na compte ya l'état na Zaïre yo yebi combien et mona na kapite donc na ko kende musika te tika na kata wana donc na pesa yo pe chance na pesa pe temps et ya ko lobela makambo msusu ko kanisa makambo msusu ou encore ko sale la ou pe ko sale la et le reste ya matinée na yo ou encore soirée na yo ou encore journée na yo mais loko na livre na ibisa yo ezali ete et loko o ezo salema hold up na misusu esalema ki ezala IGF na kati ya mboka ezala ba groupe ya wapi to na wapi makambo ya mbongo ozoka bazolandela mbongo. Est-ce que Zali distraction ou encore Ezali réalité pour être Congo et bénéficier na mbongo na bango oyo ba mikonzio ya lokuta lokuta ya kimoyibi ba ibaki. À toi de tirer la conclusion. Merci beaucoup ndeko molinga mipona tant na yo ngonga oyo kitoko likisi na biso pour na kosala émission oyo ensemble. Ngamoko na kokokate soki binote ngai na kokokate. Donc nango merci mingi na ban e ban so ba sambela kapo na biso o ban so ba pesa ka biso loboko o ban so ba pesa biso conseil to lebi vraiment grand merci wana sko na okinde ko suki sa e programme pona ko lobete Congo na biso ezali moko e kotika la moko pe ko zala moko so to simba ni maboko mutu na mutu na ba contribution na inlambo to ke ni boso wana de to kolonga mutu ako sa yote kongole ke mutu moko ko bima libanda ko ya ko bunda pona mboka nayo. Mutuana azate. Mutuana azate. Yo meye sedili obunda pona mboka na yo. So ke zali mbala noya mbotali biso, abonnez-vous, n'oubliez pas de cliquer sur j'aime, et puis ko partager vidéo na biso, na bande kopé balingane. Merci beaucoup. Tokuta na mbala sima. Ezaki Robino Odombulamba. Que Dieu nous bénisse. Au revoir.